Voilà, Mbote Mingi ba landinyo sur Fantastic Info. Tokutani sous lelo ezali jury et Singapour na biso. Ba oyo to mona raki Congo e kobonga, soki mutina mutu asali musala na ye, soki mutina muta bongise sika na ye. Lelo ezali mokolo ya sika pona biso na Fantastic Info. Tokiti na commune ya Masina, précisément na sika bengi site 1, to site ya ba chinois. Teyo komona ba mama awa ne balona ka ba culture maraîchère et belé. Donc norlo bébélé belé non repousse ainsi qu'à dire afin que to solo anaye bolanda ndenge ni makambozo le kam. Voilà, merci to continuer balandi a fantastique info to zo poussana et pas à maman au to redécouvrir biso nous ensemble. Mbote maman, mbote papa. Voilà, ori ko se présenter pour un respect balandi a fantastique info. Bon, na vous présenter na le combo na ngai ma Claudine Mama Claudine Nadik ya Masina. Mama Claudine Nadik ya Masina. Voilà mama ezali mokolo ya sika pona biso te ko tala ebino parce que to comprendre que mboka na biso ko bonga na nzila pe ya bilanga za partie ya biloko esala ki mboka e bonga parce que to zo lila nzala so to sali to zeli ka biloko te États-Unis ozala compliqué pona biso. Et tout solo na to yebisa bato bazola na biso nanzela fantastique info biloko ni lolaka pe ele karaneni ne pa inayo nazo yede na biso na lonaka ngai dongo matembele ndunda ndenge bomoni ndunda wana na matembele ngai to lonaka ngo atozali na série ya ilanga ndenge nazo ko lona boyi na izo senga mai izo senga bakisi nenenge tozo kolona sero yo toza na pasi ya mai toza na pasi pe ya kisi lokwa bilo onane kolite mbongo ezate ya kosomba kisi me yango tozali kolona ndunda matembele dongo ngai po ebima tole sabana Kongo poso ki tosali boete mwae Kongo elia ezate tozo vivre kana ba matembele oyo voilà mwae Kongo elia ezalite tolandi yo malamu mama metongi to tuna musala obandi kosala ngo depuis ya nini. Oyo to sala kango deja na banene na baniko sala ngobo deja 10 ans ngo. Nazaka na musala ya kusala. Depuis 10 ans ozo sala musala. Olo na ka même culture. Dongo matembele ndunda ngai. OK. Bon. Donc to lo ba le susu boy. Gwana sala kana yo tozo atada ngozo na me expliquer le susu ma. Expliquer na bato bazo landa yo olo na ka yango nenge ni le kaka nenge nini. Soko lo ni oteka kango wapi oteka kango pe na talo nini. Soki nde nazo sala boye soki na teki nazo akabakilia bayaka bakoti na bilanga basombi bango basombi ngana za musali na kotekela batu o bazo somba basombi bango pe bakie koteka pona olesa batu ok oteka na mwa prix ya bien nazo teka nde na sali boye na koteka na prix ya bien to banda par exemple na dongo oteka ronde ni mpiku quantité boteka dongo toteka kona babaki nde tozo sala boye to koteka babaki batu bakilia baye batika na bagambiela bazigida bazandu wana baye basomba yango na baki totekela bango na babaki. OK bo baki moko eza na 40,000 ba difficile ni kokuta na ya dongo kaka ndenge batu bazo sala biso pe tozo landa kaka ndenge bazo sala yango pe biso tozo sala ngo. Iloko teka ndenge bazo sala balakisi ngai tolona kabote olona bwengapi na osala nande na muni ndi yango na osala yango pe biloko ebiminde bozo mona ngo ndenge zo bima boye. Voilà na simana ngai ya tozo mona ezali rivière Njili ndele kiawa rivière Njili ezali awa ozo mona mai eza nango na facilité wana. Mama Claudia tolingi tokota sikona culture ya matembe Matembele pona ko ndenge za ba tete boye pona ko buka ngo 1 mois
biso to dalina kini awa na culture ya sika ya conformer ba tu ya na culture ya agropastoral tu ba ko moko boko la biloko tu ba moko lona biloko pone za la bien mama to ko sukisa na yo to ko continue na yo parce que tu ba ko mezali bele ko yeba bichibu ole bibu jibu jibu e buji buji mama moji buji bu ezali ndunda o baluba balinga kamingi moji bu ezandi se te bena moji bu o baluba ba yebi buji yango be Skolona ngonde ngeni na grain. Moji buji butolona ngona grain. Okay. Tolona ngona grain ndongo loniti emwa pekaka ipo ewumelaka. Emwa obandiko buka ngonde ngesali wana emwa. Nazolinge pusa na pona bana obuka. Ngai pona ngai nge lobiza la kanenge nyimse biso. Pona ngai ngai pe esalaka ngai ngai pa salaka asalaka emwa. Ngai ngai salaka emwa obandiko buka e. Okay. Bon, ce qui est lié à ye, to solo lingana ye akoti abuki. To tchaka ce qui est au bota bien te. Loko les joge zana santa bien te, soko la malen beleki e moi. Na ko lingate ou mela na lingana tia ki si pwe matisa ngomba la moko. E matisa ngomba la moko. E matisa ngomba la moko ki si peka ya muke. O mo loko la boye e baby. Loko awana e pépinière. E baby. To ko luka to tia ngo ki si po e mata. Loko la wana deja sa beba koti deja 3 semaines denga za wana. Toko luka siko to tsai ka mwaki si pwa sa nini amater ya ko lekate ya muke kaka. Message nini ko pesa na batu so ba Rolanda yo peut-être batu so bazali bavanda na ndaku kaka azoy belo ko sala te batu so bazana mbongo azoy belo ko sala te message ne ko la. Yo zo mo la lelo ba mabedi sali na peke. Konta les athées le quoi biso botoza bo mi ba di bazali misa les athées bana pe batangi misa les athées tozo bi kakaka na ba biloko tozali ko sala bilanga o nyo so tza na ndako a monika fana sala ko sala les athées kote ka eza mala uteka pote o bomisa tamo le dom oke na hopital mbongo ezo senga mbongo me so ki deja na lo ni deja mikala na ngabo na bi ka ta mikala 4 na mbongo ni samwa na bazo bo sala misala ya misale za mala kolona ndeto solo na singa manana na nana na mwele ko ezangika na oyango kuma na kya na ndani na oyango kuma na kya teki na zika toti ka kubanga boteka boteka asi mwa misale za teto pona to si lisali susu vraiment ba difficulté nini au beaucoup tu as difficulté zanga raté to yebi mais difficulté ni bino beaucoup tu as on a misala ozali ngo ya 10 ans experience dans na misala oyo mbula oyo mabele baby mabele baby dongo dongo nyo sote kufa ke koma ki jaune ba matembele to lo na bo jaune e bandiko bonga biso kaka sikoyo misala ezalaki ya kobeba loko na misala biloko soko loni ezo kufa ozo lo na ezo kufa loko la dongo dongo oyo loko bo moni ngo wana o wana kuneza premiere. Mais ouais, mi kuse au deuxième union sauté kufa di première wana. Na zongi si po mabele eza ya kobeba mabele eza ya kokufa. Et loka. Eza ni pandé, eza ni ni mayaki maladi to. Eza maladi. Maladi nde mutebe bisa ki mabele. Ki solution pona maladi. Est-ce qui c'est mon anaki? Qui c'est mon anaki ya moto zotia nde omoni ndenge biloko wana e bandi kobunga. Mais bisa ngono nde lo comprendre te bo travers ndenge yo travailler na ndenge na yo moko to bozana ba ba structure ba association to bo travers ndenge ni mais oyo loko les abilanga ngai moko boye les abilanga ngai ngamoko na sombi biloko na ngai bilona na nganga moko na zulu je na moi association moko te tsiki malade ezali boluka batu mususu me mayele bayi basonga bine za rate bon tozwa ka batango te batu nyaso tu bayaka bakosa kabiso leta tsoki amoni ka linga sunga biso aya ko sunga biso to gane ki melete ke mutu aya aya ko sunga biso ale boke ne boboke ne kozwa bino na nini parce que le ba clair mama oh, aza tv ya ba Europe na niveau ya Amérique na niveau ya Océanie na niveau ya Asie bazola na fantastique info pesta message na yo oyebite nini kombo bana sima message batu bayaka kokosa biso ka ndebo yeboyi o botala bo etoko sala bo eto clairement le mama sala bo eto ye poto bongisa to ye poto sala bino bo ebolo babosa na bino to lo baka babosa na biso basunga biso te bayaka kaka batengani biso totala ah ina ne deza bayaka balobaka eto pesa bino bo eto sala bo
mona to baye batu musupe bakoma obaye kobima waka na obima na ngate ba obaya kaliboso basala biso nini ba obaya kaliboso basala biso nini yango wano zomuna basunga biso bako basunga bino na nini bakonje basunga biso na misala lokola tosa ba misala we baki sezate basungi biso na baki se basungi biso na bakongo ba pa ba machete pona kosalela misala. C'est permis. Maman Sololi, n'est pas comme ça. Il y a un autre salaire au Nyon Soyo, il y a un autre. Et ça dit, Bissot, ma Congolaise, n'a pas Congolais. Sur ce, et c'est une abisso, ce qui est tout ici, mon témoin d'ailleurs, au salaire à quelque chose pour la recevoir des Konaïo, causité en mode d'un individuel, au Lukaba Maman, au Pessimango Rosa en Abamou. Donc, voilà. Barozoar, tozana posa barozoar pona ko bwa kaka mai na bilanga. Tozana posa barozoar wana. Bayela biso barozoar, oya zana posa ko sunga biso. Asunga biso na barozoar, tozana barozoar te. Voilà, message commis, message commis. Bon, je vais essayer de la cimetière, je vais en dire à talo.